Bonsoir, bonsoir. Soki eza na butu, ba bonsoir. Soki eza na ba journée, partout bozwami, ba bonjour, bonjour. Na ba pays oyo elobaka anglais, hello, hello. Na ba pays misusu elobaka arabe, salam alaikum. Oyo eza Cuisine ya Niki TV, Cuisine ya Niki TV eye. Cuisine ya Niki TV elobaka toujours verite. Balobi na Cuisine ya Niki TV nde makambo. Cuisine ya Niki TV lelo eye na elubu te. Cuisine ya Niki TV eye na perruque, mèche, pédicure, soin de visage te. Cuisine ya Niki TV eye na mama na likambo ya mawa ekweli biso. Balobi moko na biso asili kotika biso na mokolo ya lelo. En tout cas eza vraiment mawa mingi, mpe tozolela kati na biso nyonso ba africain partout tozwami. Oyo nyonso akoyoka message oyo, en tout cas eza vraiment likambo ya mawa makasi kati na biso ba africain. Tolingani te, tolingani te, tolingani te. Likambo ya somo, likambo ya somo euti kokweya na Paris. Balobi Paris nde capitale ya France, yango nde makambo. Cuisine ya Niki TV elobaka toujours vérité. Soki eloko esalami, ye alobaka oyo amoni, alobaka oyo ayoki, alobaka oyo azosalela. Tant que namonaki, tant que nayoki yango, namoni yango na misu na ngai, naye mpe napesa conseil, napartage yango na bamama na bapapa, biso nyonso. Toujours nalobaka ensemble, comme tout le temps nalobaka, je vous love. Baabonnés na nga, s'il vous plaît, bozape te quoi, bozala wana, s'il vous plaît. J'aime, commentaire, ça fait du bien. Nalela bino ya trop, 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 trop. Na prière mpo na bino nyonso. Même moto nano as'abonner te, première fois azwa grâce ya kotala chaîne ya Cuisine ya Niki TV, na prière toujours mpona bato nyonso partout. Nzambe babi nzela, Nzambe alekaka eyebanaka te. Nzambe alekaka d'une manière d'une autre, asalaka d'une manière d'une autre. Biso mpe toza wana, tozotika motu nyonso akozwa grâce ya kotala Cuisine ya Niki TV, azwa ngolu wana. Yo moko kolanda histoire oyo, eza likambo moko, histoire vrai quoi. Eza vraiment vrai, esalami na Paris na mokolo ya lelo. Yango nalobaki, nakoloba, nayaka kaka kopesa conseil. Oyebi ke navandi vraiment na mokolo ya lelo, nasali vraiment analyse, nalobi nakoki kobomba te, faut naloba, parce que YouTube eza wana, ezofacilite biso na bacommunication. YouTube ezofacilite biso na baconseil, YouTube ezofacilite biso na baprière. Eza YouTube, eza bawhatsapp, eza bainternet, eza Facebook, nyonso ezosunga biso. Biso toza na tozopartage, tozosala kaka mosala na biso ndenge esengeli. Soki toza na info, tokabola yango ensemble. Yango Cuisine ya Niki TV eye lelo na ye na esengo te, na ye na likambo ya mawa ekweli moko na biso africaine partout toza. Eza likambo ya mawa. Balobi tolela na baoyo bazolela, balobi tosepela na baoyo bazosepela. Likambo nini ngai na ye nango na mokolo ya lelo? Bamama, tozotala kotala biso bacongolaise, kotala biso bacongolais, soki toyoki kaka salle de fête, biso nyonso faut tokɔta bamuziki, tokende balikelemba, biso nyonso tosala salle de fête. Mutu nyonso faut asalaka salle de fête. Salle de fête ekóma lokola épidémie. Elongwe salle de fête, na minute oyo ekómi terrain. Likambo ya terrain wana ekómi na ngungi terrain, na ndindi terrain, na bakintiekwa bacafard terrain. Balobi terrain yindi. Bamama, tozowela nini? Tozosala concurrence ya nini? Course na banani? Mama balobi soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Bapapa, totala na mokolo ya lelo, mokili ebebi, mutu nyonso akomi kaka te fo nasomba terrain na nga. Terrain na ngai eza kuna na Maluku, terrain na ngai eza na Kinkole, terrain na ngai eza na Mikonga, terrain na ngai eza na Mpasa. Bamama, tozowela nini? Topesa ta na ta, topesa ta na ta. Mama, boni basomi baterrain yango na miniti oyo bakufi? Boni batongi bavilla, bamoni yango kutu te, bakei? Mama, pesa ta na ta. Bamama, fo tomilengela. Mama, fo koyeba komibomba, fo koyeba obomba likambo. Mama, okozala na likambo na yo moko, obombi yango, jamais moto ayeba. Yoka na Nzambe na yo. Mama, sango ya mawa nini ekomeli biso na mokolo ya lelo? Papa na biso moko na kati ya Paris awuti kozongisa molimo. Bamama, botuna nga nini esalameli papa wana. Ya monene ekwei, ya monene ekwei. Babi nzeta baoba ekwei. Bamama, nzeta baoba ekwei likolo ya lopango ya papa, terrain ya papa ebomi ye likolo ya terrain kaka. Bamama, papa asombaki terrain na ye, alobi: "Ah, lokola na epoto awa bahiver na baete, nasali, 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 namoni ke retraite na nga mpe bientôt ezoya, fo na prépare, nasomba mwa terrain na ngai." Bamama na nga, boyoka likambo ekwei na Paris. Bamama na nga, likambo ya somo, ya mawa, ya pasi, bamama na ngai, ekwei na Paris. Papa alobi te nde nakangisi mbongo na nga oyo, nakende kosomba mwa terrain na nga na Kinshasa, nabongisa retraite na ngai. Bamama, bino mo boyebi retraite a ndenge eza. So ekomi na 62 ans, 63 ans, retraite osala lisu te, fo pema, fo pema. Mpo na miniti yana, mundele alobi non, mosala te mpona fo pema. Yango tobengaka yango retraite. Ekomi ntango ya retraite na ngai, nalingi napema. Bamama misusu bamibongisaka, bapapa misusu bamibongisaka. Alobi kakor nasali trop en Europe, namoni ke te fo nakita na Afrique, nakoki kosomba même terrain na ngai. Tozoyoka kaka makambo ya baterrain, nga mo fo nakita sur place. Bandeko mama, bandeko papa, papa alobi te nga mo fo nakita. Papa akitaka te, ake Kinshasa. Papa akomaka te, papa akomi. Famille emoni papa ekale, okende wapi? Deka ezalaka, oyebi ke ndeko papa asololi kitoko na famille na ye, bayambi papa ndenge ezalaka. No nde naza na ye, fo naluka terrain. Terrain eza ebele, terrain na Bakinkole, na Bampasa, Bamaluku, Mikonga, Kisensu, par-ci 24 commune mobimba, baterrain eza kaka makasi. Biso toyebi bakwe oyo kolinga. Papa alobi problème te, napema mwa 4 jours nde nakomi. Après na kotambola, natalatala bakwango ndenge ezali, parce que tozomona yango kaka na batelefone, tozomona yango kaka na bainternet, tozomona yango kaka nde bato bazopartage kua. Nga mona kiti vraiment na mabele na nga, namona terrain na nga. Papa akitaka te, papa akiti, papa apemie ndenge ezalaka kaka, azwi mpe temps na ye, abandi mpe kotambola, ke kokutana na terrain na ye, aluka coin moko ya bien oyo ye moko akosepela. Mpo bamisusu mpe ezalaka papa mpo akoti na mbongo bien, mama mpo akoti na mbongo, babeli mpe ye mbongo. Mais papa alobi te, mbongo na ngai nazwi na pasi na bahiver. Bino mo bandeko na ngai boyebi hiver ya poto, hiver ndenge eza wana, ezala na hiver. So mundele aloba 4 heures, mosala ebandi 4 heures, mosala ebandi. So mundele alobaki 5 heures, mosala ebandi 5 heures, mosala ebandi. Mbongo na poto eza pasi, bamama na nga, moto akosa bino te. Mbongo te kaka na kini, mbongo ezalaka pasi, mbongo eza pasi partout. Mbongo ya malamu, bamama, fo tomona pasi. Mbongo ya malamu, fo motokino ebima, wana eza vrai mbongo. Bamama. Papa alobi mbongo na ngai namoneli mpasi panda ba hiver, panda ba été, nazwi temps kopema te, faut nakende osomba terrain na ngai. Papa akiti na Kine. Bandeko mpe bakompanie ndeka eza tokotike biso toyeba kwe ndenge eza. Papa akendaka te, papa akei, papa asombaka terrain te, papa asombi terrain. Papa asombi terrain na ye ndenge ezalaka, baterrain yango combien? Côté mosusu 2500, côté mosusu 3000, côté mosusu 3500. Mutu na mutu, ça dépend, mutu na mutu aopesa prix na ye oyo alingeli selon coin oyo bazoteka. Papa asombi coin na ye moko. Papa bandi kotonga ngo malembe malembe, atongi ndambu, ayene Poto ndenge ezalaka, azongi. Papa alobi akoki nde naza na ke Poto, bino botikala ndenge ka ezalaka, oyo moto banda kodiriger makambo nyonso, buka lopango yango natiki bino bodiriger lopango ya papa. Ezotongama, bamama, mama na nga, lopango ezotongama, lopango ezotongama malembe malembe, ka nde batongaka lopango, brique, nsima zelo, mabele, nini nini, maçon etutu bazotonga, architecte aza wapi, azwa makambo ezosalama, bazotonga, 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 bazotonga. Bandeko ya papa koki bayokaki ke papa asombi terrain, misu na bango nyonso tuna terrain wo. Tozela kaka terrain soki esili, biso tokende kovanda kuna, batongela biso. Papa mpe bato alobi: ah, nga mpe nasambelaka na nga, nga mpe nazalaka na nga na Poto na mwasi na nga na bana, nga navandaka na nga na Kini te, nasombi kaka lopango wana eaider nga kaka na retraite na ngai mosusu, nde na bandokende na Kini bavacances na nga, esunga nga na makambo na nga misusu, baprojet na nga oyo naza nango. Mais encore nayebi ke déjà naza déjà na lopango na nga moko, eyebi kaka parcelle na Kini ndenge ezalaka, esala nga bien. Mais bino ko bolingi ke bokende ovanda, bandeko na nga basi na mibali, problème eza te, bokende ovanda kuna, buka lopango yango oyo eza ya nga, mais bino bozwaka soin yango tant que bino boza na Kini. Bandeko basepela te, bandeko mpe basepele: merci yaya, merci leki na ngai. Nde kaka ezalaka, papa mpe azongi koto ye, azovivre na ye, akende mpe bamosala na ye ndenge akendaka. Papa mpe alingi kosala mingi mpo apréparer toujours retraite na ye. Papa mpe asalaka, soki asali mwa mbongo ya nsima, atindi mwa mbongo ya zelo, mwa mbongo ya mabele. Papa asala, asala kaka mosala ne bamama ndenge esengeli. Papa alobi te, ndenge nini kuna nabenga nao, nazwa information ya lopango na nga. Papa, ndenge nini kuna, ndeko oyo alingi alakisa biso ni famille sikoyo, bango na bango bato ya Kini, confusion. Tala kaka Kini oyo ako batikelaki ebuka lopango moi, ndeti lopango yango ekomi ya ye, akómi okonja baninga misusu, kodiriger baninga misusu. Oyebi kaka biso na biso Congolaise, Congolaise, Congolais tolinganaka te. Yo olingi olakisa biso nini? Eza kuta yaya ya kuta aza na Poto, ye mo kuta aloba te. Olingi omona, bomona nga nde boye, nga buku eza palanga bolingi koswana de famille kitikiti, bamama, bapapa, bokota bokota, eyindi, koswana ebandi wana, bamama, bapapa, kiti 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 kiti. O nini, lelo boyoka tobenga kutu yaya, ebeba kaka ebeba biso, bobenga bobenga nga nde nasimbi buka lopango, moto akozwa yango eza te, eza na maboko na nga. Bamama yaka yaka, bitumba, koswana, babenga moto apoto te, babengi moto apoto. Papa bato mpe avandaki na ye bien, awuti mosala, moni appel akori WhatsApp, mundele afacilita biso WhatsApp, ata na midi, ata na 5 heures, mutu nyonso to akozwa yo soki oza kaka na ligne. Babengi papa ye, papa mpe azwaka te. Papa azwi, papa azwi nini? Oh, ye ndeko na nga awa eza koyinda ye nano akomi koloba, ya bando olobela bino mpo ani lopango ani eza ngai, natiaki bino nyonso tu bovanda mpo bozala l'aise, mpo na nini bozoswana? Na orappeler bino. Ah, d'accord. Papa patiki bango, babimi. Papa ke na ye mosala, bamama, papa ke mosala. Njo nde likambo wana evanda ye papa na kati ya motema. Papa oyebi likambo oyo, faut nasola yango na mama. Na butu mpe alamusi mwasi de: chéri, ta nde makambo eza boye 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 boye, par rapport ke ya lopangu balingi kaka. Koswana bango na bango, bazoswana, bazobomana kuna likolo ya lopango, tant que nga mo mokolo lopango naza awa. Mwasi mpe atuni ye: "Papa, bongo obuka lopango eza awa mpo obuka lopango na tika kuna?" "Ah, yo tika ye kuna mpo na nini? Fala koya nango awa. Yoyebi kaka bato aki nde bazalaka." Papa abi: "Problème te, nga moko nakokende Kine, nakokende kozwa buka lopango wana." Nzambe mpe asali ke papa mpe akitaka te, papa mpe ake Kine. Kasi ye papa ake Kini lisusu, ndenge ezongazongaki, papa basololi, ayebaki kaka na stratégie: "Bandeko na nga, voyage passe bien na yo, otala bino nali mpe natala siko nde bazotonga, niveau ekomi ye nde kaka ezalaka." Basololi, eleki mpe bien, avandisi mpe famille, tous les deux ndeko, bafrère na ye, basœur na ye, abandi opesa bango conseil: "So natiaki bino awa eza mpo naza besoin ya kimia, parce que boya famille na ngai. Mbongo na poto eza mpasi, nakoki mpe kotya balocataire, mais natiaki bino mpo naza besoin bozala l'aise. Eza eloko ya kowela te, eza eloko ya kobomana te, eza eloko ya koswana te, eza ya biso." Mais akori ndeko wana oyo asimbaki buka lopango, ye amoni déjà ke ndeti ye asombi lopango wana. Bandeko na ngai, boyebi ke moto oyo asomba nanu eloko na vie te, soki azwi ya mutu, boyebi ndenge akangamaka nango, aomonaka ndeti ekóma ye. E bamama, tochange, bapapa, tochange. Eloko eza aleki na yo, eza ya yo te, eza ya yo te. Ata asimbisi yo, eza ya yo te soki akabeli yo te. Bapapa, tochange. Soki moto apesi, alobi simbelanga, simba. Soki moto akabeli oyo, ekomi ya yo. Tant que akabeli oyo te, eza ya yo te. Bamama, papa aza na bana ye nyonso na poto, mais apréféré asomba lopangu na ye na Kini. Mpo na nini? Aprépare retraite na ye. Yo oyebi kada ya motu so akomi na ye mokolo, akosala ne su te na poto, bando vandavanda. Mais soki aza ye na Kini, azosala mwa bamouvement na ye, mwa babusiness na ye na lopangu na ye, asentir à l'aise par rapport ya poto. Yango mona moto azoprépare retraite na ye, ake na Kinshasa. Na Kinshasa, papa kokende, papa kende ye na Kinshasa, mama elukeli papa makambo e. Boyoka, bokota, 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 eyindi, eyindi na kati ya Paris, likambo ya mawa. Bamama, papa akepuni, akomi na Kini, avandi, basololi, basololi, ndenge ezala, papa alingi azonga. Papa joue na sagesse, ayebisi ndeko mama: "Petit sœur na nga, naza na besoin ya mokanda na nga." "Quel mokanda ozosenga nga?" Papa alobi: "Te, naza na besoin opesa ngai buka lopango wana." "Te yeye, buka lopango wana eza mpa na ngai, otikela ngai, eza nango problème te. Ngai nasimi na ngai buka lopangu ndenge olobaki nabomba ngo, ngai nazobomba, ezala nalakisa." Alakisi ya yeye, alobi: "Te, mo nde olakisi nga, pesa nga na okende yango poto, parce que kaka navanda na poto, evandaka kaka na poto." Ndeko wana abi: "Otokende yango na poto nde nini? Okokende yango na poto te, mpo lopango eza awa, yo otikela nga na nsima, nga mu na gérer lopangu, nga mutu nayebi nde nazobatela buka lopango wana, okokende yango te." Ndeko papa abi: "Te, nakokende na buka lopango oyo. Eloko nayaki mpo natia kimia mpe nazwa buka lopango na ngai, natala évolution na lopango na ngai ndenge ezokende. Mais nde namoni bino bozoswana, nasepeli te. Borépéter te, borépéter te, parce que boza na bana, bokoki koswanaka swanaka te, eza bien te. Ngai nakokende na buka lopango, natiki bino bovanda awa nde bomesana kovanda, bovandi, ngai nakokende na buka lopango oyo." Bamama, boyoka lisolo eyindi. Papa azwi buka lopango e, aye. Papa yaka poto te, papa ye na ye poto. Nzambe epasali, papa akomi, okomi, nakomi na kuna siko nakini koswana bango na bango. Okanisaki nini? Okanisi lopango wana oyo osombi, okomona, omoni wapi siko buka lopango wana? Buka lopango eke poto, okomona. Ye alobi: "Botala, bokomona minene kokweya." Bamama, tobongisa maloba na biso. Na maloba na yo, bamama, bakokango ndoki. Na maloba na yo, bakoloba na oza ndoki, moza ndoki te. Mama, bobongisa maloba, tobongisa maloba na biso. Même Nzambe moko alobi faut kobalola lulemo 7 fois 7. Mama, bongisa maloba. Maloba ebongisaka mpe maloba ebebisaka. Bamama, bapapa. Papa kozonga azongi na poto bamama. Papa azongi, alakisi mama: "Ta livre de famille na ngai yango oyo, buka lopango na ngai nazwaki e, nakendeki kozwa yango bamama." Papa lobi, mama lobi: "Ça va, koko ozwi yango, c'est bon, mpo kimia mpe etikala kuna, bomba yango." Papa mpe abombi buka lopango e. Papa avandaka na ye na bana. Mwasi ya papa mpe alobi: "Te, nga mpe ko namoni ke na travaille trop, nake Kin, natala famille na nga mpe ndenge ezalaka kaka." Mama mpe ake na Kin, atiki papa na bana a na Paris. Papa kotikala, tikali na bana, bavivre na bango bien na bana ye bamama. Papa avandaka na bana ye, asekaka na bana elokwa bacamarade, bavandaka na bango bien. Mo mpe mama na Kini kuna abengi, basololi ye ndeka ezalaka. Papa jour wana alikotya kolala. Papa abi te: "Nalala, napema mokie ya mo boye, na ba 5 4 na okende mosala." Bana mpe bayi: "Papa, biso tokolala parce que elobi classe ndenge ezalaka kaka." Papa abi: "Problème te." Bakabwani, moto na moto akoti na chambre na bango, bake kolala. Bayokaka papa kuna agangi wana. Mosu ayoki: "Oh, bongo papa acrier bongo nini? Tokotala nao pa papa." Bakende otala boye, papa azobouger te, apiquer crise. Chance kutu bana ya biso awa, Nzambe asala bango grâce, batangisa bango na ekole, balakisa bango na banuméro ya bapompier, ya banyonso tu ya kobenga. Bana babengi bapompier na miniti wana. Bana babengi bapompier, baindiquer mpe biso eza immeuble comme ça, comme ça, comme ça. Ebika bana yango apoto mpe mayele bamama yango. Bamama, faut tolakisa bana biso bayeba makambo. Lakisa mwana de so omoni mwana akoli, faut olakisa numéro ya telefone na yo, olakisa mwana numéro ya telefone ya papa, olakisa numéro ya telefone ya mama, olakisa numéro ya telefone ya ndako fixe ya ndako, olakisa mwana numéro oyo soki likambo okobenga pompier, okobenga ambulance, okosala boye. Faut kolakisa bana mama, eza très important. Bana wana ko bazalaki mayele, babengi bapompier. Bapompier ere baye, bakotisi kwa, bandi kotuna baquestion. Bakende otala papa, papa azobouger te. Bazwi papa, bamemi ye, bakende na papa, banda osala makambo nyonso. Joka nde papa déjà akufi kaka ndenge agangaki na ndako. Papa akufi. Papa bato abeli te. Papa wuti Kinshasa, asali kaka un mois pamba banda papa ayaki. Papa akufi. Kokufa, papa akufi bamama na ngai, makambo ya somo, ya somo, ya somo. Congolaise bandoki, Congolais bandoki, baafricain bandoki. Nzete baobe ekweyaka te, nzete baobe ekwei. Papa wana akufi bamama. Papa akufi, batie papa na morgue ndenge ezala kaka na poto. Esalami na Kini te, mais esalami na Paris. Papa akufi, batie papa kuna. Bana bandi kolela ka ndenge ezalaka. Babengi mama, mama na Kini babengi mama: "Mama, papa akufi." Mama abi: "Nini? Ngai nasololi na mobali na ngai, alobi ndenge nini lelo yango mama papa aza te?" Mama bango abi: "Nzambe alola, bozwa na okimia, bozwa kimia." Nazokata, nazorappeler bamama, mama wana akata, mama akati. Esali mama bien te esika azalaki kuna na Kine. Bandeko nde batuni mama: "Nini oyo? Mobali nanga akufi." Babi: "Ati kosala baje boye, mutu bosoli ne tooseka na semeki ndeni, bolobaka esemeki akufi." Bamama, tochanger. Bamama, tochanger. Kimutema mabe efutaka te. Amuta bato akufi, nana kosunga bino soki moto adeki kotina mbongo ya provision. Ndoki zoba, ndoki zoba. Bamama, papa akufi. Mama esika azalaki na Kini kuna na butu akoki kolala te, atali kaka bana nana kogarder bana na ndako. Bana bamesana na papa na mama. Mama aza te, papa moto natika bana na minitio aza te. Mama ake mbangu na ambassade ndenge ezalaka ya mobali nanga kuna kufa, nazonga vite vite. Mama azongaka te. Mama azongi, mama ye na Paris, avandi na ndako na bana. Abengi bandeko ya papa oyo baza nzinga nzinga kaka na Europe awa, ke ndeko na bino na minute oyo tozoloba aza na morgue, akufaki. Oyo tokoya, tokoya, tokoya kaka ndenge ezalaka kaka na Poto ya moto na moto aza na batemps na ye, baoccupation na ye, bamisala ndenge ezalaka. Bakoya babama na nga, bandeko bayaka te, bandeko baya na mibale misato. Ebongi ere bakomi batuna kutu semeki na bango: "Ah, semeki, ndenge nini bana? Semeki, ndenge nini kuna? Siko bosolution eza ndenge nini? Obe bazwi ndenge nini? Tosala ndenge nini, mama?" Bandeko wana ere baye, eloko liboso batunaka: "Buka lopango wana euta ya Kinshasa, kende ozwa Kinshasa eza wapi?" Bino ebongi botala nanu ndeko na bino oyo bokomona ye lisusu te, mais bino bowelela buka lopangu, buka lopangu oyo eza bino bosombi te. Moto okuta asombi lopangu wana akundami, bobengi ebembe. Ebongo combien de fois bino botikali bamama na sa moyoyo? Eloko na ye moko, lopangu na ye moko, asombi lopangu, ememi ye na sa mabele. Bamama, tozokende wapi? Na ntina kosomba lopangu na Afrike eza lisusu te. Osomba lopangu na Afriki, problème. Osomba lopangu na Afriki te, problème. Finalement eza nini? Baafricain, eza nini? Eloko ya somo, papa atiki bana ye misato awa na Paris. Papa akufi na miniti oyo naoloba. Papa daya bakundaki ye, bakundi papa vendredi. Lelo nazosala émission, eza samedi. Bamama, na pasi, na mai na misu, mai na misu. Mobala monene, HD eza nanu pas même retraite, mais tant que abandaki koprépare retraite na ye. Bamama, ake vite. Bandeko bayana wapi? Wapi buka lopo? Ah, mwasi alobi: "Papa, tata leki, e biso toza baafricain." Na mwasi alobi na respect na kibonzambe, mwasi ayebi ke biso toza baafricain ndenge ezalaka. "Tata leki, tozwa kimia, tofanda nao kimia, toluka nao solution ya ndeko oyo nde bana batikali, tozongisa ndeni kaka eloko boyeli buka lopango." E yo kutu koganga te, koganga te. Loko toyeka abuka lopango, mokolo kutu lopango wana ye ana akei, bino bozotya monoko. Boyebi mpe bana biso ya Poto, bana biso: "C'est quoi, tonton? Tonton, c'est quoi tout le temps les parcelles? Quelle parcelle?" Bino boyebi ka bana biso ya Poto ndenge bazalaka na bango, balogique na bango. Bamama, bana bazocomprendre te. Bamoni kaka mama azolela, babi: "Trop, c'est trop, mama, pourquoi tu pleures encore?" Bana bandi kozanga kimia, bandi kotuna mama: "C'est quoi, maman? Alors expliquez-nous, c'est quoi, mama?" Mama na mama bandi kolela, bana babandi kopose mama baquestion. Mama ye juste, bandeko ya papa balingi kutu kosentir bana te, balobi bapesa bango kaka buka lopango. Mais ndeko na bino bakundi ye nanu kutu apanjani te, nanu kutu asali bajour te, bapesa bino buka lopango ndenge nini? Buka lopango wana, asombaki lopango wana mpo na bana, asombaki mpo na famille te. Kombo, bakombo oyo eza na buka lopango wana eza bakombo ya bana ya Poto. Sikoyo bino bozowela buka lopango wana mpo bosala nango nini? Bamama, oyebi ke bacongolaise baya mitema mabe. Faut mona bacongolais, bacongolaise, baafricain, toza kaka mitema mabe lokola poso ya couleur ya nzoto na biso. Batelemeli mama wana, bazangisi mama kimia. Balobi: "Non, non, non, biso buka lopangu, soki omeki bana mpe otikani na bango na maboko, kozanga bango." Bamama, bokoki koimaginer kindoki ya visa bazolobela bino ya live. Eza kutu na ndoto te, eza kutu to na litoyo oyo na telefone te, sur place. Bamama, mama wana asuka ndenge ndi na bana wana. Mama wana apesa buka lopango bi apesa te, yango nde question. Mama alobi, Nzambe na ngai, nakomi na suka, nakomi na suka, nakomi na suka. Mobali na ngai nda nasala ata 40 jours te. O 40 jours nde tolobaka, 40 jours ane nani ekoki te, esali kaka 2 jours, 2 jours na sa mabele. Eza nini? Famille ezanga soni, eza nini? Yo kindoki, nazokoka te, nazokoka te. Sikoyo lopango yango, bana na ngai baza na Poto, baza mpe na besoin kovanda na lopango yango te. Napesa bino buka lopango mpo na nini? Tata leki, tata mwasi bakangami. Okopesa buka lopango wana. Soki opesi buka lopango wana te, okomona bana mpe bakoleka bamama. Yo tata leki ozosenga buka lopango wana, oza mpe na bana no, oza mpe na famille na yo. Yo tata mwasi ozosenga buka lopango wana, oza mpe na bana no, oza mpe na mobali na yo. Mpo na nini kimotema mabe? Tozokende wapi? Tokomi wapi? Toyebi ngonga te, toyebi mokolo te, tozocomprendre te. Fin du monde ou bien monde mosusu elingi échange, ou bien monde mosusu elingi eya, tozocomprendre te. Juste eza nini? Eza nini, bamama? Eza nini na sa moyo oyo? Eza nini? Kimotema mabe eleki malamu, malamu ekomi mokie, mabe ekomi ebele. Papa akufi, mwasi atikali veuve, bana batikali baorphelines. Eza nini? Eza nini? Boza ta na mawa te, sans pitié pour les enfants là. Pourquoi, pourquoi nous les Africains, pourquoi? Eza kitoko te, bamama, eza kitoko te. Nzambe akita, Nzambe akita, tochange. Analyse na ngai nasali yango wana, bamama. Nazoréfléchir trop, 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 trop. Natuni, eza nini? Eza nini tozobomana? Oyo kuta nyokwamaki na hiver, na été wana, tiki lopango yango akei. Eza nini? Ata bapesi obuka lopango yango, ekesi iso mpasi. Ata oteki lopango yango, olie mbongo yango, mpasi ekosila. Oza su na posa mbongo te, oza su na posa bato te. Moto akoma olinga mbongo koleka bato. Ta niveau tozokende wapi? Bozwi mbongo, botie na première position, bozwi bato, botie na nsima. Eza kitoko te, mama. Balobi zanga mbongo, ozala na bato. Cuisine Yaniki TV elobaka zanga mbongo, ozala na bato. Okozala na mbongo so oza na bato te, ce n'est pas la peine, mama, papa. Balobi zanga mbongo, ozala na bato. Bato baza très important. Oyebi lobi te, oyebi lobi te, mama. Ntina te ezalaka na ntina. Bana oyo bozonégliger, oyebi lobi na bango te. Tata leki, tata mwasi, oyo nyonso tokoyoka message oyo, esika nyonso tozwami, soki oza noko, soki oza tata leki, soki oza tata mwasi, soki oza mama kulutu, tosala effort ya kochanger, tosala effort ya kochanger partout tozwami. Totika mabe, totika mabe. Nzeta baoba ekei, nani akotindela bino provision? Bokotuta tolo na nani? Mokili mawa, mokili pasi. Tozokende wapi? Tozokende wapi? Sango ya mawa. Papa akei, atiki bana. Papa akei, atiki mwasi na ye alikaki mingi. Papa akei, atiki lopango na apreparaki mpo na retraite. Papa atiki, papa akei. E Yesu, yoka mawa. Seigneur, yoka mawa, motema pasi. Quelle nouvelle, bandeko na ngai? Naleli, nayoki motema pasi. Oyo akufela nde ayebi pasi ya liwa. Ndeko na nga, pasi mpo na bana bamesana na papa na bango chaque butu, bamesana na papa na bango tout le temps, bamonaka papa, bamonaka mama. Ebongo mama wana atikali veuve. Quel choc, quel choc! Est-ce akokoka su kokende Kine? Est-ce akokoka su kokende kosomba terrain? Tozosomba terrain ya tembe, tozosomba baterrain lokola concurrence, lokola épidémie moko ekomi na Kini, terrain sur terrain. Bandeko na nga, toluka Nzambe. Toluka Nzambe, tomilengela, tomilengele, toyebi mokolo te, ngonga te. Bamama, toluka Nzambe. Mobombi malamu na se ya moyo eza kaka Nzambe. Oyo asala ko mokili ekoki kosala te eza kaka Nzambe. Decision finale na vie ya mutu eza kaka Nzambe. Ye soki alobi oui, moko te akoloba non. Ye soki alobi non, moko te akoloba oui. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Bamama na nga, bapapa na ngai, oyo akooka message ya mawa oyo na ye nango na pokwa na lelo, na moi ya lelo, partout bozwami, botia ba j'aime s'il vous plaît, commentaire, botia ba commentaire, ba commentaire, ba commentaire, ba j'aime, ba j'aime, bamama, bapapa, ba j'aime, ba commentaire na bino esala biso bien makasi. Bos'abonner, esala bien mpo na Cuisine Yaniki TV. Bokozwa toujours ba recette ya kitoko mpo na Cuisine Yaniki TV. Bokomona ba sorte ya ba perruque ya kitoko mpo na Cuisine Yaniki TV. Bokozwa ba émission oyo eza vraiment vrai sur vrai. Bamama na nga, Nzambe abatela biso na se ya moi oyo, abomba biso. Que Dieu vous bénisse. Bye.